Découvrez le nouveau monde de la vidéo numérique. Nzambe yo malamu osalaki bato po balingana. Mbo mudondo mbo mubwila mudondo mboka mbo mubwila mudondo e mbo mubwila mudondo ide papa ozalaka na esengo moko mpe ozonika ya mama bilamba na, na serie nyonso mokili ozonika mpenza ya konika Ndondo pokolo chaque fois soki ngai naza kosala mosala okoya na baderange na yo kotongisa tikanga soki balobaki sala mama mpe osali te. Pesa nga naolanda professeur pona ba point nanga kasi nalanda prof naolanda professeur na osala ndenge nini? Mama pesanga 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 wana nde nini napesa nini? Pesa nga mbongo pona makambo ya classe na explikaki olobi te papa. Ndoto ntango mosusu disonaka amwa zalaka na makasi makanisi ya malamu mpenza odisone mbongo nga nakopesa yo na buki to nasali nini? Ah, donc nga sikoyo nakosala ndenge nini papa ata yo moko Mais sikoyo papa- tono ta ya kosokolaka bilamba awa olokende kobeta coup de main lokwa yo mwana komi na université ofandeli kaka mwasi ovandi kaka na ndako eh papa eh nga nakozwa mbongo wapi Sikoyo coup de main oyo naza kobeta coup de hanche. Ah, donc ezalaka coup de main. Natuni yo coup de hanche. Nasukoli maboko Ah, te. mingi eh papa fallait okende nde koluka nde batata mosusu bakendaka na limete aluki mpe ndeni mwa mwana na ye akoki kosilisa classe boye te papa Tala zela mama na yo soki aye oyebisi ye makambo ya classe ye moto akopesa yo mbongo ya classe ngai Donc likambo nyonso kaka akoma kaka koyebisa mama. Mais yo moto aza ko debrouiller nga mama na kokamata mbongo wa mindondo. Mais kende na, na, na société na bino place yo ozalaki. Baninga na mosusu basi bazonga mosala azonga ndenge nini? Yo yo kaka mese cambio na sango eh. Mese cambio bimisa kaka eloko moko boye oyokani te kaka boye apesa yo. Bon papa nga naza makambo aloba te naza na oyeba makambo wana te nga soki naye na pokwa soki mwasi no ayebisa ye ke basengi biso kuna topesa 20 dollars 20 dollars 20 dollars 20 dollars ya syllabus so 20 dollars 20 dollars eza te entre biso moyen eza nango te mpo na passer ba session eh, professeur azo azo coter selon syllabus ndenge osombi so osombi syllabus ta ocompte yo te eh? nakenda epa ba malaika kuna nameka na ko utiliser na syllabus na ye mosusu ya ide soki bapesi ye avance ya 100 udinga sani 100 franc moko naza nango mama atikelaki nga nadi te eza na ndako ya 50 50 omoni Bino nokende kokabolaka bitumba bantu kokabola kaka bitumba mpo na sentiment. Munene baye kobamba babambaki yo likofi mokolo wana. Ah, tika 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 mwana wana on dirait azalaki na likambo mosusu mpo na bomoi na ngai. Comment se fait-il moto azali kokabola bitumba aza na katikati ntango abeti likofi ngai na sikive elandi me tuna ngai nini sikoyo ntango ngai nazwi likofi litutu eke kobima kote mosusu eloko ekamwisi bato Tala moto abimi litutu. Yo, eh, toi. Tala ko. Eh, kanga. Oh, eza masolo to. Nalobi eh. Soki omoni moto aza na litutu na nsima, eza maladi te. Ezali na butama ndenge wana, faute ya mama. Soki alalisaka nga makali makali. Eh? Nde moto esilika te, ye akamata atiaka nga mopanzi. Alors, fa koseka malere na ngai. Botika mpe kokosaka makambo mosusu o faute ya mama alalisaka nga boye te. Ntango mosusu temi wana ebandaki kokotela, ntango mosusu na se ya nzete moko etengama, alolandi mbala moko forme ya nzete wana. Neveu na ngai Coco Shita hein lumière ya Lemba na Paris aza na anniversaire no bongisa ba cadeau na bino Malembe. po topesa na nini. Malembe yo pe tokende epai tozonga epai oyebi ke bino bato ya imana lokola biso bato ya vita bapolisaki biso na lupopo oyebi ke yo naza kosepela na yo te hein tata. Mulunda wa badinari tala ngai ko nayebisi yo nga po nasumba stade wana etikali mikolo mingi te nayebisaka bino 20. Mon frère, Kara, biloko oyo wana. nayebisa bino ezali Baluba 2000 bino, kara bino fermé. baluba bozalaka avantage na makambo ya mbongo me soki bozwi mbongo eloko moko ya malunga mpe boza. Eza te. Okomona mwa likelele na mwa fume biso bangala nazwa mbongo ah, natie makolo be liyanga mboto nzombo naza koliaka obe ya moto ebimi na liboke makemba Bino ata- Yoka ngai, sai sai. Tokende pai, tozonga pai. Namela ata mai ya pamba. Eh, oyo mwasi. Loba na yo papa. Bango babalana bango mibali bakokana. Mbote na bino nyonso. Ah, mbote. bolatanaka Soki otali bien olendi koloba leki na koloba. Tona nga na. Nani nani? Bamelaka mikate. Nazuba mwasi oyo akabatanga mpenza moto na ye ya mosala iloba nango ata mwana oyo baninga baza kokende koluka nga na vandi na ye awa na ndako oyo nzambe kaka sala sala kaka Balobaki balobaki eh Luna eh nga naboyi tembe hey. Eh, toi. Eh, eh. Mama Bumengo udizanzele Bumengo udizanzele Nadingi basi na disikulu wana nadingi yango te. Ngai soko nasilisi nazwi moko nameli. Ah, soko nameli hein, nadingi te obanda kolobela nga makambo kosimbaka loketu yosukola bilamba mutu na mutu asala mosala. Donc Makambo mabongwani. eh, zonga zonga wa Bumengo na lobi zonga wa donc 11 fois soki okei koteka ozongi ya kobeba ozongi ya Ngai kobeba nazali ya kobeba te yo moto ozali ya kobeba. me obebe moto atambolaka boye wazali Ngai bala malamu soko naza ya kobeba. te telema 6 Ah? telema 6 Sika wana telema. longwa na mili telema 6 Yo yo uza kutelema. Ah, tala mobangi na ye kuna. nga mobangi eh. Bila kuna. Donc nga nasukulilaka yo bilamba yo okendaka kolangwa konsu jour Ezali tulu, eh. Hein? Ata ndele, ata ndele, ata ndele mokili kobaluka. Ntango bino mibali ya Kinshasa notikaki nde basi batekaka, basalaka mosala mpo na kodiisaka bino na bana. Eh. Ngai muntu natindaki bino. Hein? Boye Sika mosala nyonso ya ndako mpe bino mosala. kasi okozwa mbata na Kinshasa otala nga nasala nasala oyo mpenza foutu eloko moko te eza na nzambe na ngai seigneur Ngai nazali na eloko te, nazali na eloko na ngai. Nazali na yango. Eh, eh, eh. Teka ya lelo ezalaki eh. Nameli mpe mingi te, nameli kaka milangi. Eh, Siefu, siefu ya ya molongo na biso asumbaki. Napekisa yo likambo ya chef wana kotanga yango awa te. Sikawa. Kaka kombo ya chef wana. Komanda asumbaki. Mumengo okomi ti na makondama. Masanga soki omedi yango eh, udie mpona kosumba molangi ya masanga ozalaka mpe na mbongo. Biso tozali te nde lokola baoyo batekaka te. Tala biso soki toke koteka mfumu na biso soko itambudi tuteki tuli tukoti na babale mpe ubakisi mpe molangi na yo mpo eh, eh tata Mwasi ya libala Eh. oye Biblia eza kuluba nde oyo noza kudia ya bino yango wana soki okufi sala zesala okomi lokola kitenge sala de sala donc nga ndenge wana nasepela adie pwanga na ngai oyo ya bateke sala mbongo kudia mbongo eza kwanga bateke ezala ya bateke ezala ya bangwandi nyonso ezali kaka kwanga te nasepeli nango mpona pembe. Soki tumwana ndenge atumbaka dendo. Mumengo nayebisi yo oyebi etumbeli kesana etumbeli mama ikesana omoni na point oyo. Na kwe oyo mwana wana atumbaka oyo ileki yango. Ah, oyo ya yo ileki. Nga moyen mpo naza kosokola bilamba kateli nga yanga ndambo. Wakati na nana kata oyo. Lindo. Epai nga natekaka natekaka biloko ya kolamba mfumba badiaka kwanga na dendo badiaka bazali bakamaladi yo epai oza kosukola bilamba kamata makuta lata na loketo. Mais buzoba nini wana mu katela nga mwa kwanga umengo katela nga kwanga eh mumengo Ozali kofinga ngai wapi? Kana fingi yo. Tala tolosini eh. Soki kaka moto asali je ya pamba wana. Tolosini. Kamata mulangi moko wana usumbelanga masanga na kumela nasalaka mbongo na ngai. Oui, faut belle. Soko nateki mfungwa tango mosusu na musapi izokaka mbongo. Ya solo mama, eza mbongo motoki. Zwa mulangi kuna le, kende kumbelanga masanga epai ya mama na mandele. Zwela ye ya pio. Nga nakipaka te biere nionso ezali kaka biere. Nso basala na masanga. Nionso ngapi ata oza lokolaka ngapi soki koki. Men. Ka muntu nasukudi lyo bilamba. Sani nasukudi. Matesu na tina moto. Oyo yo okotia nde matesu. Tango banda tongo penza eloko moko malonga na dito ko katela nga ata kwanga na na kanga misobo. Batu. Umengo. Ayoka kaka ba discours. Umengo okay. Yaya. Soko ye na biele wana oye kopeselanga na fete. Eh, yaya okena. Umengo. Okay. Umengo. Kande zoba na yo na suka ilanga yo bilanga. Soka yoba. Soka na suka finga mama na nga finga. Tata botinga. Kana suka ilanga yo bilanga so. Oyebi ba aventure asalaki jour wana ntango towuti match. Ye moto azalaka moto ya fier akumisaka biso makambo ya mbongo tozoya omoni stade coton la samba plan ya coton nayebi yango wera abandaki kobeta concert ya ye na batonalité ne ya mabe o tokota kuna bamusicien mikolo bango bato baza kolia mbongo nasala test na maison meme ayemba azwi micro Tala. Ngovi ya ina mobali ntshitoko. Nalobi hein. Ngai na balabala nazali koteka mampa. Yo awa natindaki yo mpona recensement eza kosalama porte à porte mpona koyeba qui est le gros yeux et qui ne l'est pas. Mpo biso tozali bantu ya misu minene, on voit plus loin, plus loin là-bas. Bon, bakosala distancement na eh, espace Mutombo Beach kuna na Bandalungu bisango. Ukendeki, ukendeki te. Obi ezalaka na kati na jingumba na yo oyo. Toujours nayebi kosala yo so olungwa. Okoki ko debrouiller ata mosala mosusu te. Yo okotika tata oyo, tala ngai, eh papa. Eh, naza komona. Nalobi na yo, Eh. okotika ndako na bino, bokoya kaka awa mikolo nyonso. Awa ekoma restaurant na bino, airport na bino, place nini bokovandela awa. De deux. Ça c'est de deux hein. Oui. De deux. De deux yo Ukuma soki tongo etani baninga bakendeka avant yo oza kokende derrière mpo na kosala nini kocontrole makambo eza koleka na kati na ndako na ngai nakotikela ye maloba mpo na venir na biso toza na mwana moko mbongi biso bapapa toza toza na kokoka te mwana wana aza na venir na ye azali mwana mobali une fois atanga ayiba abala bon mpo na koluka situation ya mwana aza kovanda te mpo kuna soki tokei na association wana toza bato bamembre na kati ya association eh, bakona kopesa biso quelque chose Eh, mama. siko Eh, nana yoka. napesi yo permission Yoka, te nayebisa yo. c'est ma maison et je suis le Nazoyebisa propriétaire yo, nazoyebisa yo yo. Eh. Ngai naza na mwasi lokola yo. Eh. Soki oza oloba loba na ye, loba na ye. Eh. Yo Na te. babote na ngai oko oloba na ngai. oyo yesu kristo mwana na nzambe Soki po mwasi na ngai Louise boye demo na kobeta ye mpe bomoni boye maswari akomi kotambola nango na poche kota akozwila lipa kota akokolele ya papa Banga Donc, pe mwasi- banga pe mwasi ya Malembe moto. ko. Banga pe mwasi ya moto. te mwasi na ye Yoki, akomaki banga Ya, mwasi ya, ya ya, ya, moto. Yo kokozwa mwasi lokola ye. batouche place batouche Tala, malembe pardon. Nayoki kombo ya mwana lopesi mbonge. voilà Ah, etikali moke loboko na bambisi na ndako. yoka ngai papa na bana nani aliaki dika yako naza na mamba nabimi banda 4 heures mpo na koluka mamba 5 heures na ye 6 heures naza na balabala nazali kaka boye banda ntongo natia ata mai na pompe te mpo natala l'avenir ya mbongi dikayabu tous les trois nani adie réponse nake na ndako ntango nakozonga nakuta Mais yo oza ndenge nini? Yo opesaki ngai likaya. Opesaki ngai likaya te natuna yo opesaki ngai likaya. Mais mpo nini omona ngai lokola nzoba boye? Ata nasili nyonso ata mpasi yango ngai nakotia likaya. Tumwa likayabu ya moke boye. Tumwa likayabu ya moke. Nadia. Nadia yango. Olia yango. Oyebi mama eloko esekisi nga nayebeli baluba na likelele me nayoka na ndako ya baluba likayabu tu vois qu'est-ce que ça fait Eza Tshinsansa. Donc bochange régionalité bokomi bakongo. Tshinsansa bandi kolia biloko nyonso. Tukipaka lisusu te. Mukongo abandi kolia makelele, abandi muluba abandi kolia mfungu. Un point, un trait. Pesa nga respect na miso. Mama, mama. Oyebi mpo eloko na Alobi, eh. kozonga mwa nsima mpona kotima. Soki kotima te, kotima te. Lokola nasimbaki yo ndenge wana. Olingaki oswa. Ngai. Mama nini, papa nini? Mama na yo osakana na bompana nini? Ngai nalili likayabu. Ozosakana na mama na omboye te. Ezali mpe tala mwana pardon eh. Mama na bino aza kosangisa makambo ya ndako na bino na biso. O biso moto todie likaya fanda. Ye mama oyo okoteli mbango obimi mbango eza likambo ya likaya bwana. Papa, nabimi na lere nini? Ntango yo okoti obimi eloko obimi okoti obimi mbango nde Naza Mais futa yango! Nabimi na lere nini? Futa yango! Na ndako. Obimaki soki 5 heures soki 6 heures. Koluka nini? Koluka koteka. Ezali mpo na avenir na yo te. Oui, nayebi mama. Sikoyo likambo wana ezalaki ya moke. Na tata na kwanga. Tata na bengi bato. Bakabalani na ye. Bango balili likayabu ya benga moko moto na Association na bango ya kobeta match awa. Ya journal awa. Bakoma ba journaliste debout. Tata na yo na balabala nyonso bakobinga ye. Omoni shh. Baseka ngai nazalaka muntu mpe nakozala kaka muntu diama na ngai ya 2000 kara nakozwa yango na mbujimai Bon, ça va. Oyoki? Mama. Papa leli kabu mabe vraiment eloko kolela yango eloko mpe moke ndenge papa alobi vraiment. Eloko kolela yango na vraiment mama. Talaka talaka mama na yo oyo nazwaka ye na mpasi na mbuka. Hein? Nazwaka yo na mbuka kuna. Tokotize biso, tokotize. Amata avion. Nalobi calme. Na batontufu nazwa yo na mbuka. Yo nzela ya mutuka alingi te. Nabali yo. Nayina yo na nkuntukuntu yo na nsima ya nkuntukuntu ti toye Kinshasa. Olingi obanda osaka na ngai. Osilisi? Olingi obanda osaka na ngai. Osilisi? Hein? Olingi nasilisi te naza kocontinue. Olingi osaka na ngai. Lubana lubana. Tika na jele papa. Oyo lelo nakomi boye. Okoti mwana oyo na pasi mwana oyo. Obeta ngai. Mama, mama. Papa, eza bien te yo sala ba. Tata lobi na ngai olokotaki ngai. Me namoni osalaki likambo ya mabe te, osilisaki nyongo ya Adama na Eva. Mpo na ngai mwana Leon, nakoma na Kinshasa. C'est ça un homme. Toboyi tozalaka na pembe na baluba me basokoli yo lisusu. Oye na na mboka na Balakisi yo mundele. mwa pembe ya Mokula ndako. ngai, osali mabe te, osali malamu. Mais mpo na ngai osilisi nyongo ya Adama na Eva. Et c'est comme Ya Adama na Eva nde omasta nga tina nzulu papa. Tina nzulu. Ata ofingi ngai. Nakubeta Nakobeta mabe te. nakubeta ye. Namona mabe te. Obeta ngai. Obeta ngai. Kosimba te. Tika, tika. Malembe, nutika. Tala nutika ngai nokulembisa nga. Pardon. Te nutika ngai. Ah, Nutika kwa. Ah, Nutika ngai. Nutika ngai. Tozosima ye na mama yo mpe beta ye. Nutika Beta ngai. ye. Beta ye na yo mwana beta ye. Mama kobi bate sala kuna. Eh, nazali awa. Sikoyo olingi obeta ye. Nafuka nobo bunda bino mbala. Na biso bakabaka nobo. Tala. Simba nzela tobima na biso. Ezali na nsima. Soki bokela baninga bokela vanda soki. Ndenge bakuta ye na miso. Ndenge aza kolokela yo makambo. Nga mpe nakobima te. Ki. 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 Ngai te. Ngai te. Bazobanga yo, bazobanga yo. Bazobanga yo. Bazokumisa yo, bazokumisa yo. Nde nakobeta yo ngai. Ngai te, ngai na Personne. Oui, entrez. Tala tala ezanga te elobaka ta. Nasala mpo na yo, okima nga te. Mo ndenge nalingaka. Ah, olinga nini? Boye kaka. Ah, ça va. 1 2 3. 3 ya misato. Ça va. Nasila mibongisa ya nga nasala nga deja prête naobongisa kaka soki nakendaki ezwa sac boni oza bien Sandra Sandra Yaya. Yaka yo servir tonton. Oh, ça va Sandra? Mais comment? Quelle classe t'es? Nana problème. Osolola na ye. Problème? Banana. Nga. Te, Sandra banana. Soki mpe na Problème ya minerval ou bien problème ya syllabus? Problème ya compte ya minerval na ya syllabus. Ah. Vraiment, est-ce que maman akoki ko régulariser situation wana te vraiment? Hein? Mbongo azali na ngo nyonso esili. Bon, ça va. Vous pouvez Chérie, en attendant, hein? Hein? En attendant, obosolaka na Sandra. Melaka na. Mais yo pe bongamaka ya koumela te parce que nga naza pressé hein. Naozwa kaka sac chérie. Ah. Parce que omona okoki kofanda na yo su na chambre kuna soki bamonzela esilaka te. Ça va, merci. Nazoya naomela te. Explique loko omoni aboyi na sima koloba nga yaya boye yaya boye ye wana. Yango nde naolobela ye. Nga linga so na ye opesi nga rapport na yo nyonso tout. Parce que mama azalaki na mwa mbongo moko boye. Fallait quand même a résoudre problème ya syllabus na yo na ba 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 compte wana minerval. Mais ye azosalela yango te mpo na nini? Hein? Hein? Et puis surtout oswana yo hein? Zalaka na courage et puis olobaka na nga tango ba phrase mosusu olobaka nayokaka te. Loba ata mwa makasi nayoka nayeba que non Sandra azoloba na papa na ye. Hein? C'est quoi ça? Bon nalingi dès demain ozongela classe na yo. Loka tozobima na mama nakozonga napesa yo mbongo wana. Toyokani? Ah, makambo ya kovanda vanda boye eza te parce que soki ozotala telengana kaka ba garçon balinga komona ba fille te hein. Tango olekisaka l'heure no na école hein, pour apprendre. Biso totangaki hein, nalingi mpe yo otanga. Bon. Osisi te? En tout cas yo Sandra mais nayebi te nde basala papa na lokola mama ko abota mwana nga nde nazwa ye nabokola ye bato nyonso to bakoma komona kaka Sandra mwana nga po atiki ni loso kuna ezozika yango avandi na ye awa okoki koyebisa nga te mama mpo nini ozali na lopete nyonso makambo nyonso to na lopete mpo na nini mama kobanda botese bon di mama mabomba biro na yo mena na retour hein po temps eza sute hein obosana poème na nga te nayebi bon tiens otika komela ta suki na na frigo eza te te bière nyonso esila te ya suka ya suka ngo so moto aye koluka ngai yo moko yebi ndenge osala colette na kasila obenga ngai so abengi yo répondre oyo tiango na na frigo kanga bouchon malamu. Esi ebongi obongisaka suki na classe ozobongisa malaika oyo eza bagafe oh. Yo obongisaka suki partout heure nyonso. Bon si je me refais une beauté na ndenge n'est pas bien. Yo yebi kaka la classe. La classe. Yo tokutanaka na classe. Ozalaka commune nini? Na barumbu te. Eza barumbu nde. Ba musika. Basse classe barumbu. Ba ekotela bino na ndako. Biso za Ba ekotela bino na ndako. Na nini? Ngaza. Yo nde fanta bandaka. Yo na ba campagne. Na barumbu. Na barumbu. Soki mbula ebeti bozozala ndenge. Nayokela bino mawa. Oyoki nga nayokela bango mawa makasi. Et puis ba genre ba chemise okoyaka nango na classe. Quand on est artiste, il faut ça propre hein. Oza classe ba artiste bazala propre boye te, il faut ça propre makasi, ba body ya bien, ba nini po yo sa beauté mo. So pe na mutu ke natanga natanga na ina moni mwa beauté eh. Amona ata mwa beauté hein. De temps en temps mais boye penza ça ne fait pas artiste. Soki na mwa body te, olati body présentation kitoko mwa rouge à lèvres propre oyeba moto atuna mademoiselle tu étudie où alina alina so otali o otanga na ista posa oya oya mbala mo oye institut national des arts kabo akoma ta mo artiste neti nga osilisi awa na art dramatique nake tanga cinéma papa noko otindi otanga cinéma oyebi que wana moyen dernièrement naotaki ozwa papa memelenga bafiche ya inscription ba formulaire inscription ya école cinématographique ya France Mindoski oyebi ke baofuta 25 000 francs par trimestre euro yo mpe babiaka suba oyebi ke nabosana euro tobesala te 25 000 euros par trimestre boponaka eza lokola nde toketanga na izam oyebi ata kokata libaya te bokotanga na izam surtout mama so abengaka so nazuka mobali obalanga nde naza artiste nazuka mobali ya bien obalanga na nga na mobali na nga na sorbonne classe bamama yandi makambo na bino. Omonge boye. Obie ba camarade. Eh, oyebi ye. Namonaki ti. Kaka na institut. Ah, toza sala. Eh, omoni sikoyo elongi ne ça fait ça fait l'artiste hein. Bon, il est beau puis. Bofinga même na mopaya mpe bofingaka kaka. Nalandika ba masolo na Ah, bino. omonaki yango eza moins cher hein, ça hein. Nini wana? C'est trop moins cher quoi. Omoni montre na nga. Bon, wana eza nga. hein. Montre ya posa sombaki wana Suisse. Eza na elongi ya Kadhafi na kati omoni. Oui, je vois. je vois. Nalandika mwa masolo na bino bosolola. Ben oui, totya moninga na nzela papa. Eh, eza question eza ete esi bozangi ezali. Alati ndenge akokeli ti. Te. Mabe eza te. Toboyi te, toboyi na biso te. Akozala na kaka moko. Oyo eza école ya baartiste. Artiste azala présentable. Déjà batali yo boye, ozobima bo moto wabi, oh artiste azaki boye. Atali nanu boye, atali abi oui. Mais yo ozolata lokola moto otangaka na institut matangamaka soki makandaka bobi ata yo moko vraiment ezalaka te. Ça fait la classe, nayeba quoi. kombo na bino te na modela tomonanaka nde tolekanaka kaka Ah, yo monaka nga. Yo mona biso. Ye nde toza na esali. oyebi mpe ke papa soza Oza na directeur général promotion. ya miba oyebaka ah c'est mon père ah bon nana se vante te nalobi kaka nde biso ozonga mabe. Bon, nga mpe père na ngai azali DG ya FID. Papa bino imalaika. Mais nayebi te po papa biso papa biso aza nani, aza directeur ya DGRAD. Eh. Bon? Ya bino Ah, ofida. déjà ofida en tout cas nga nayebi te. Ya ofida. Bacamarade ya papa biso bayaka na ndako. Père na biso ayebana trop fort. Hein? Ayebana makasi. Yo oza commune nini, s'il vous plaît? Non, naza na makampa. Ah. Oza na quartier nini? Ma Mpo nga aza Makampa. Naza juste na avenue Riviera 10. Hein? Ah, oza na Riviera. Donc côté Nga aza na Kananga. Okumisaka barumbu yango, ozowela barumbu yo na nani? Bazoloba awa makambo ya banini, gombe nini, yo ozoloba barumbu. Donc naza kuna. Tika bana na bana oyo baza bana niveau oyo toza na niveau na biso, toloba makambo ya bacommune na biso. Yo ya barumbu, Luka bato ya Kauka na luka bato ya Kauka na bato ya Lemba. Biso toloba awa bato ya Macampagne na Moflere. Nga nde bobeti masolo ya bino. Bon, nga mpe normalement père na biso alingi nafona kotanga na Europe. Eh. Ah, yo mpe yo osala nani awa na nini osani? Bon, nasala musique. Eh. Musique, boza trop mokuse mingi mpona musique. Osima guitare ndenge omata na tabouret. Abetaka batterie. Aza moto ya batterie. Ah, bato wana abeta batterie. Non, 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 t'as chanté. Toamise kaka galanterie eza Non, t'as bien chanté. Ok. Yo oza chanteur. Kombo nanga Mindondo, Mindoski système mpona bentine. Minga babenganga mbonge système. Ah bon, eyebaki nango tuka yo. Nde yo Mindondo système. Nga système wana bentime batiaka Mindoski système esalaka mwa. Nga totuni te civilisation elobi to se présente. Nga Malaika. Ah, Malaika. Francis oyo, voilà, voilà. Ye avanda na Barumbu. Naboyi te, nalobi kaka na présente avanda na Barumbu. Bon, en tout cas nga naza nanga na famille moko ya bien, parce que bagrand frère nanga tout baza na mikili. Baza wapi? Grand frère nanga Jack ya Mosesa Mbila. Grand frère na yo? Grand frère nanga Jack ya Mosesa Mbila, grand frère nanga propre. Baforme oyo tuna babete euta chez Eh, biso tona ya na biso na poto ya nanga mwa mwasi bayimbaki trop, donc bamasta kuta bawera kwa ya nanga mwasi Yvonne Kabamba, mwasi ya Yula Bols, Yula les grands, les grands, les grands, les grands, les grands, les beaux avec toloba sute po ye. Ya Yula nanga ba- Yula Bols afet. Esala bien moko bonga na biso tokokanga na comprendre. Mokonzi na bango nyonso kuna na Paris wana, na Paris wana azokoloniza. Chikoseko. Makolo mabele, mobala Solange oboya abala mpe Solange afutela ye mbongo boye. Ngotuma. Neti eza wana bana bozala deja na Vérité ya moko ti namona na ngai oyo osala yanga mwa genre mo boye. Mbebonika lokola Bruno Aruna. Mindoski. Na mpe na camarade na mo boye, mama Cristal komona Sylvie Mangoyo. Sylvie Tu vois, ça Mangoyo. fait la classe, oui. Amolai mingi te neti yo boye. Bakopine. La copine. Ye tai esage mbongo te, posaka mwa moyen na ye. Ye tai elobaki eloko te po batala. Namona mingi na télé. Mwindu boye. Aza camarade na biso. Alinga koseka. Aseka. Ala sourire Mama alors. ye ani moto te. Voilà, donc Ye soki aseki mingi, soki aseki mingi, atali kaka yo. Soki atali kaka oseki boye, bokabela esandola po aseki. Ye aza akopine. Donc Bondondo, yo nanga faut tokutana, comprendre. Natere nanga fo ya lelo jeudi. Auta wapi? Auta France. France. Komoni nani? Bauta France, France Bruxelles. Komoni nani? Malu Bombo. Kutu bayibaka bango wana te. Donc Malu. Bomboko grand sœur na propre très fort. Ah. Ah, aza mwasi ya pamba. Yango na donc bazoya nano no Momboto. Ah bon? Bango nayebi bango te, bango mosusu bayembaka bango bachristien na kwasa. Voilà. Mwasi moko boye Christian na kwasa kutu aza mwa Voilà. moke mais keba Azwisa. kozwa ye na se te. Donc nde naza boye. Ah, na concernant. So tovandi biso nayo. Osepela fort. Non, osepela, mais po osepela fort hein. Naza cousin Osepela na ngai fort quoi. Chris Production. Ah, Chris. Chris Production. Kako ya Wera. Eh, Wera, Makambo ebebi nango te. Donc abengi ngai avant na avant na Mais nazalaka na boule ya Django mais nde ateti kota. Ala teti. Naka na boule na ye mais azalaki Yo yebi, mwa yo teti. yebi. Oyebi moko akomboni. Te, nayebi na mona yebi eboye. Oh, nasi na mona yebi ko. Chris Production. Chris, oh, ozongo ndeni. Ye na ba Mais Wera. tokutana te, na ye te. une fois tokenda dîner mo Toyebani. tokenda dîner mo na même ni Ah. fallait tosukisa na grand hôtel obima na biso mpona okoma na grand hôtel tokutana na Chris ye mpe amemi biso na voiture na ye. Hein? Ah, yo mwana barumbu tika Biso kaka. ya nanga Yo te. zela, hein, kobanga te, hein. Chris ya nanga te. Okutana na ba Jakarta na barumbu, hein. Wana niveau to ba classe ya yo te. Eh, bon, donc eza nango dire donc te malaika eza nango dire te tozoloba bakoma bawenge ozoka wera awa oyebi ye te yango tolobi zela kaka nzambe akosalisa yo eh. lufungula jazz ya barumbu ekobima mpe bongo nalobi mabe nga nde nazala presse mabe donc nga nosanga ba bien te loba boye comprend Chris wana tozoswaa na ye aza mwa cousin moko boye tozwani likolo ya makambo ya mare Saki Sharouf do mare Saki Sharouf wana mama wana akobongola ovi na 2 minutes loba nabongola mais abongola nga quand même mabe mpasi aza ye na mbongo mabongola ngai nga tona tant toswa na ye naexplike na bano Bongola ngai. nazwi mwa namoni ana Yo so ozwi na nde, towana na négociation. bazaka nde moko minduski ozoyeba te tantine Irene Eh, Irene Messi ye kutu koloba pe te. Toza na bato na biso. Omoni toza bana bato ya mbongo tokutanaka na bino. Wana bamilie moko. naza boye nazalanga na lolendo na yango bozwi pene eza nango biso mpe bozwi evanda nango. nakini nga natikalaka Ka ba Francine nde bango bato ya barumbu fo bazela lufungula jazz ebima bayemba mpe bato na bango biso sikoyo lokola Eh, moi, Francine aza wana. wera sa bima na ye Nala, toweraka na nala, biso te mpo ya biso moko ya fana Francine nga naza na bajibe babima ya biso me bango bato ya barumbu na grand frère nanga Jagger Moussa Mbili baza très fort ye côté habillement très fort oyebi Francine, oza no mabe te me nde bamili ozofréquente nde bacoutrement matro matro kua ndenge bien aza ne bien aza ne bien na manque ya grand frère nanga Jagger Moussa Mbili Alinga ye. esimba grand frère na côté fort mais jeté alinga ye otala ye bien malaika otika obebisa moninga kop Banga te. bana barumbu babalana na bana zona kinshasa soki Eza- azwi chance eza lelo pelo te. abalana na mwana ya makampagne tika nzambe moto afongoli moninga Jagger Moussa Mbili yo mwasi na nango bana lingi yo te Ah, esimba, Tala esimba. oyo, asopi Ekosimba. tro bana barumbu barumbu Pasika yango wana so oza mwana makampagne osopa bundu po mwana makampagne ozela basengi autographe yo okozala artiste te olanda mouveret Olanda ba- olanda mais mwana makampagne ba- s'il vous plaît je peux voir l'autographe Voilà. trop quoi mbongo esikoyo balembe bino te bongo alobi nini naotaleka ye mo azokufa na misi osala misu esala nga bien mo boye so na Eh, lelo otala nga banda kala. oui namona na ngai oyo nde nalobi kaka nde tokutana kende auditoire na oleka bon natala na chauffeur na biso hein. Tala ye. papa lelo nayebisaki na kobima lelo na ngubu nayebi te natala so chauffeur na biso tala ye aye na ngubu aye Samba kozwa kwa. ngai. nzoto wana ye mo Okanda ozomona ngo te. aza nde Eh? aza mobali te te ana mobali te bon azalaka na fiancé ne moko boye azali pilote azalaki américain garçon bon ekokenda ye okende yo oyebi kaka papa papa alobai bon azomona baaméricain na makambo ya babel laden oyo akopesa mwana mwana oyo okende pamba baya obomela ye bon aboyaki na ye mpe avanda ye na ye na ndako mais aza ne bi aza ne ye moko ah te wamea te tozoswaka masolo malaika tozoya te baye kozwa nga te nakebenga papa te bon yo soki baye ozwa o kasi nga nake na ngai na nabenga chauffeur neti problème eza te ngai na voiture ngai libanda yo paswa kaka ndondo yoka nga nde naza naza na jaguar na ngai eza libanda liboso ya institut wana wana totelema tozelaka yo mona barumbu lekaka Ah, te soka ngai na komemi na kar na nga na kar wa voiture oyo ngai na komema na tiki eyo apasola bapine te. Na comprendre te. D'abord malchance ebandaki kaka na jour wana tozalaki na vieux koko. Oyebi ke ngai te todame kaka ezaka makambo ya bolo. Masa, mundela moyo awa. Mama eh, nazi, eh, nazi, eh, mama eh. Nazi, nazi, eh, mama, nazi, je mundele te, babeta je mo, ah, mama tanga, nali 100 dollars. Nali, ma chérie, obeta. Je mo kitoko, tanga ni nazi ngo. Mundele te, je mo babeta, inali kitoko. Opesi 200 bapesi yo Inali 400. po ebele boye Opesi nzoka. 200 francs. Eh. Opesi 50 dollars bapesi yo 100. Olia. So 20 dollars. Bapesi yo 60, 60, 60. Eza gênant ya ndeni. Tala nanu landa. Ah, malembe non na expliquer nga te. Akolakisa mundele atie boye soki oponi soki ozwi mundele opesi 50 dollars topesi yo 100 d'accord papa tia. Zana la soba biloko ve Chris. Beta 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 sala rapide ko. Opesa ye. Zwa, omwa mundele yango. Nabwaki. Yo mpona mundele totala. Opesi 50 ozwi 100. Eh, maître na biso oyebi kaka. Fungola yo moko. Adaye. Bandela, bandela okozwa. Ngai bandela te. Bon maman, opesi 20 ozwi 20. Comprendre? Donc opesi 20 babani 20 dollars. Ah 20 dollars ozwi 40. Tia, tia. Beta mbango mbango. Omoni mundele yango oyo tobeti boye mpona mundele totala awa. Fungola yo afungola nanu alieko. Mais fala pesa nanu mbongo. Yo ayuma. Moi petit. Na bandela lisusu. Bandela lisusu sikoyo totala sikoyo totala sikoyo makasi na ye. Ah ndeni azodame boye. Tia kaka. Sa mundele yango oyo. Eh, tobwaki boye mpona Opesi mundele. 20 ozwi 40. Ah. Mundele. Akatani. Ah, mayeso oyebisa yebiso yango te ya toto. Akatani apoli. Tolie ye yango. Sikoyo na bandela lisusu. Il faut bandela ko. Napesa sikoyo. Bandela. Bandela olia. Olia na yo kaka. Ozo comprendre? Ah. Tiaka mbango ko alekaka te. Tala omoni mundele yango. Ah, nabwaki awa. Mpona mundele totala. De. Ah, ah, tolobeni. Bandela. Olia na yo ka ye pa ye nde biso. Boye nde biso nde. Sikoyo nga tika na Ah, opesi 100 soki ozwi 200. Ozwi 200, opesa 100 wana ozwa 200. Zwa koto oyo. Omoni mundele oyo. Nabwaki ale mokula. Basubaka wapi? Nazosuba déjà. Nalie. Nalie. Bon. Peto aza na kisi, peto aza na kisi. Tosa ah nga na koke te. Bon, sikoyo soki opesi 100, soki ozwi Soki opesi 100 ozwi 250. Ah, te. Pesa ma chérie, ngai ale bonbon. Te ozwi ole 250 mundele yango. Pesa mbongo, ngai ale bonbon. Tobwaki. Oh, baba defi. Mpona mundele totala. Pesa nanu, pesa nanu, opesi Pesa na 100, mbongo. okozwa 250 pona. Mpona. Ah, okatani. Okatani hein? Te bozongisanga mbongo na ngai. Ah, bazosala mbongo na yo. Ah, force kaka mbala nsima okozwa. Akatani force kaka ma ye alia ye bisu ye alia ye bisu. Te bopesanga mbongo na ngai. Oh. Te bopesanga mbongo na ngai. Bopesanga nga na suka ndeni mbongo na ngai minamba. Te. Te pesanga mbongo na ngai. Te. Te. Agara. Mbongo na ngai te. Bopesanga mbongo na ngai. Oh, Tajo, momi anga sundela nga libabe. Eh, wana ekomi nini yango ko? Oh. Bongo nga. Kini kaka mndela yokima na la. Ya yuma. Ah. Ngai te ye. Ye. Jana mpe balemba mwa bakenda yo vanda epwani omoni bazala na bakisi na bango balombongo na kisi omoni kata monga akenda. Mama ya biso nini nzambe na ngai nabetaki mpona nini nzambe na ngai. Giselo, vieux koko na comprendre te. Tokanaki tokusaka bawa te. Tala mistika. Mamuzizela ilanga bombono. Mamuzizela. Mamuzizela. Nini yango? Yanga na bombono. Focha bashawa. Nganda ekumi na bamwi. Ya kokoma 3 obike lotoko oyo eza makasi. Yo ozalaka bongo so omeli ekoma na kofuta, nalandaka yo, nalingi nde te. Eh, Yebaka nde na kofuta. Na kofuta. Futaka nde ozalaka nde matata na kofuta. Ngai naza- Tu oyo nalingi yango te, futaka. Nga naza muntu munene nokoyiba valeur na ngai meme diamantere kalombo waba. Futaka nde. Kumfundu kwanzu ku diamantumbe nakofuta. O bakamuna. Oh, petit frère. Basakalaka. Obi dernier match obimaki na vieux Koko boye. Toke place moko boye. Mais vieux par escroc. Ah, tozwi lar nga na ye. Oh petit Dadi di Kambala, nsosoki tomi na yo olia te. Olia te. Ah, ngai ye. Cop. Batie pe na mfumbwa wana. Ah, Seigneur. Wana cop te. Fumbu eza cop. Yo ozomela te. Nabaye o. Ah, nabaye te eza eleki nde makasi trop. Petit noyoki yango eh? Suka Mbuta eza makasi. Eh. Oyo Le gars baron. Kalombo. Eh! Antuka kamaladi oyo. Yango yo ata fufu na ndako oliaka te kaka eh, pai tukutanaka. Oyo eza masanga ya Ah. Eza kitoko. Eza suka. Nameka ata na vele na yo avant nasenga vele. Mekana di omoni ndenge ngai bino noyibaka te ngai soko nazalaka. Ozalaka ndenge nini? Me vwanda okokweya, hein? Vwanda. Eh, loba, loba nayoka ko. Nalobaki nini? Omoni? Zela nani? Ah. Omoni bino nomona na ngai lokola moto. Ngai naza diamant. Ngai oza komona. Mema kumfundu kwanzu kujama. Loba na lingala nayoka yo. Olobela nga monoko wana te. Kanoni azwaka 75 kara ferme mbuka enyuma. Sikoyo ngai nakozwa oyebi nakozwa diama ya 2000 kara ferme. Obanda yango kala se namona yango ata komona. Yo oyebi nakosomba lopango oyo, nasombi lopango wana, nasombi lopango nasali boulanger. Eh. Nasombi oyo kuna, nasombi nasali pipe. Toujours olingi komela oyo kote ya fufu mpo banioka basepela bayibaka ya solo moto na biso abumbaka biso asi alamuki tika nalia mwa iloko iloko te toujours bière. Mela yebisa bapesa. Ata oteki diama wana suka nango yo okozala na yo kaka okosilisa mbongo na masanga. Papa, makambo azoyebisa yo ya solo. Papa oyo azali na diama. Ah, malembe mwana malembe. Ah, oyebi ngai? Papa ngai nayebi yo. Mama yilanga vele yilanga vele. Wana wana grand baron, grand baron. Valeur ya muntu na muntu. Eh, bino moto loibandi na ye lelo me ngai nabanda na ye kala. Ah, tokotaka kuna biso. Petit noya tubuma kaka nzuta. Patron. Patron. Yebisa ye. Baye bantu mpamba baza kodefendre na masango. Mama yilanga vele ko oza kotala kriye ta sa yaki kala. Oh petit, faut oyebisa. Patron papa. Patron. Balwanda bakupe te. Papa, bino loye loyebi ye nsima nga moto na banda na ye wana nyonso loza koloba naza komona bino ba lokola bafourmi. Petit vanda vanda kotikola. Naza komona bino bafourmi pamba te bino loyebi ye sikoyo pamba te toza koya kokutana na bino na ngando oyo. Petit nani ayaka na ba 600 na mboka oyo moto ya liboso? Yo! Eza yo ve. Nani akotaka na ba trapèze na mboka oyo? Yo kaka. Nani afungolaki nzela ya ba jipa ya Dubai? Yo. Malembe. Nani afungola nzela ya ba warbor? Yo kaka ve. Bankuntankunta ya Papa, papa, na se soulager. Petit yaka. Okoyiba likambo. Ah, lokende bino loyaki kaka lofrate ye masanga lokola pa asumbi te yango wana lokei. Tala bana oyo batiki diamba na bango awa. Hein? Wapi yango? Ya oyo. Oyebi kobeta. Nani? Nga oyo bapekisa nga na bakoko baloba oyo nga nalendi komeka te. Hein? Nalobi commande bonbon. Bonbon mama. Nakomela ngai. Yaka na bonbon. Ti suka na yo pe commande ya yo omela na ndenge. Eh, lelo okaboli eh? Nakaboli te, nakopesi yo ndambo oyo. Eh? Yaka na bomboni na ngai awa mama, yaka na bomboni. Oyo okomela. Pesa ngai na banda na oyo, ko naza kosila oyo ya ngai. Banani na oyo, Ah. soko obeli na obandi na oyo, obandi na oyo. Oyoki? Tala, mon frère, naza na problème moko ya moke ya molai te. Ah, ozalaka kaka boye, soki boye olingi obanda. Na bandi nini? Fallait odefisa nga mbongo. Mwana oyo mosusu wana Yaya! na campus. Ha. Tala, Jama na ngai eza na Eh, nayaki kala naza kobenga yo ko mama. Ah, oyo bombone. Bongo yedi ndango kaka na kati ya ngamati ya monene boye. Papa boyo nga tia wapi bamilangi una esili baclient baleka ye mingi. Eh, yelanga vele, yelanga vele, tia kaka. Yaka na vele. Yebisa mama banda kosala mito ya ntaba awa. Olobi mabe. Yango esengaka fo basala mungusu ou bien nzombo, hein? Ya pilipili ileka. Hein? Tala, nalobi mais jama na nga na kozwa yango. Tika na yo. Oyoki naza kokende Mbuji-Mayi na Tika na yo na kondimela yo eloko te. Tika. Naza koyebisa yo. hein, Ngai, hein? Naza na mposa ya quelque chose mpo nafutela bana wana. Bongo yoki te nasekaki yo deja. Yo ozalaka soki oza koloba naza na pusa, obandi koloba masolo ya diama, yebaka olingi oloba te, pesanga mwa ndambo nafutela bana classe. Nayebi yo. Yo ondimaka te nga naza moto monene. Aujourd'hui naya, soki olingi tozela saisai. Saisai. Ah, saisai nde Nga moto. namoni tolanda ye na ndako. Na ndako na ye. Saisai. Na kwete oyo ngala simbaka yo. Ah, Papa merci. ye awa bozomela bosalaka calcule. Ah, mama ngai. Oyo Naboyi koswana yo ozala mama oswana nalingi te. Boni mpe mwana soko moto aza kotisa mbongo na ngana na bino mpe mwa respect ka. Mama, oyo namoni ye na couleur mosusu eh, ezala kaka makasi lokola oyo. Ah, vanda na yo, oyebi mosala, vanda na yo mama. Yo olingi oloba eleki oyo. Tala, nga nayibaka yo. Yo ozali kamaladi oyo na bandi na ye kala. Hein? Ti oza koloba wana oloba makambo ya diama. Bana wana nde bayibi yo te, nga nayibi yo. Nayibaki ke oza na pousse ya quelque chose. Bon, ngai nalobi na yo esoka kopesa Malembe malembe ah. Omoni makambo osali sikoyo nani akufuta? Hein? Nalobaki na yo. Oyo bakambi bosali bokofuta bopasoli. Eh, tata kaka boye. Mama. Nayebisi bokofuta. Ah, oza koloba. Eh, olobanga okofuta lelo sinoza kokanga lipapa okofuta. Osakana. Nalobi hein, olobaka un te. Un wana oza koloba déjà c'est osali trois. Bofutaka te kaka Oza koyoka. bokofuta. Futa masanga Note lipapa wana ezotikala wana. Mama likambo te nga moko nazali. Lipapa ekotikala. Pardon. Lipapa ekotikala. Nzela na futa yo. Bopesanga mbongo. Bopesanga mbongo. Nalingi kutu nalobi mbongo ebima. Ozokende Tala, wazonga boye. zonga. Mbongo. Mama osali bien ozongisi. Mbongo. Pesanga. Pesanga ko ezalaki na poche pesanga. Eloko nini? Non, yo nde moto oza kosenga nga napesa yo mbongo mpo mwana akende kotanga. Sikoyo ezalaki awa pesa. Soki ozangi mbongo oza kokosa. nafutaka classe na ngai ya biloko oyo Nga na basango oyo nde nafutaka classe Nga na babandi nde akobengana tata Nga na mbongo defi yo ozalaki na mbongo olingi okosa nini? Nalobi eh, nazalaki na mbongo natali awa na poche eloko te. Bamba yo mbata. Ngai eh. Tina niveau ya Eh. nga moyibi. Obeta ngai. Oyibi nga nalingaka bonzoba. Vanda na se, kita na se. Makambo wana oza nga naza moyibi. Nalobi na yo. Benga nga moyibi. Oza moyibi. Benga nga moyibi te po toza kotala na yo nzulu na nzulu. Nalobi nde mbongo ye. Omoni, omoni. basola bokofuta bosala Nalobi eh. kokende te fanda na mbongo na ngai nde Mama pardon. papa nabi na kokende classe pardon mbongo Oya na ndako. Eh, naye na ndako omeli na ndako noto oyomela Mama pardon. mbongo nde fanda Zwa lipapa, Eh, pesanga lipapa ko Sikoyo kokende ndenge nini? Tika nga. Yoka nayebisa yo. Tika longwa na za na poso. Ezela nalobi na yo. Nalobi tika nga. Nga namoni bana oyo bali awa. Nalobi shimba nga. Bango moto bamemi biso mbongo. Bato bakoma kolekisa mwa masango. Nakoma ya mwa monene na desordre. Omoni yango. Eh! Système. Libumu oyo ozanga na pantalon olata. Ah te. Eyaka nango mpo na biere te. Libumu mpe eyaka nde lisusu kimia kaka so elekelo na nzoto. Eh, eza nango mpo na biere. Kimia ngo kaka na libumu. Eh, ata na mabundi te. Ekipaka nango mpenza te. Oyebi elobi mpenza nazo comprendre moto 20 dollars la pisse. Hein? Malaika oyo ba professeur bakomisa commerce na nzoto na biso. Biso mpe vatara batalaka kaka biso na institut biso nde bana bato abo batalaka mpe biso yango wana nazalaka. Nasombaka lite mpo erepete te, talaka yo moko. Sikoyo yo ozomona garçon kosolola ye na elobi wana. Nakwei ozomona nde nasuki wana. Osuki. Oyebi na olingana na biloko nyonso na nzoto ndete oyebi tai meka esili mpo na akokondane nga nalataka su bibondo te, maza bien, aza sympa. Eloko interese nga kaka le nayoki kaka eza mwana moto ya na nde nazotingama ye, ye basi batingama ye nga babalaka nga oboyaka nga. Ye mpe institut mobimba amoni moto mosusu akotala te kaka ngai. Akwasi problème, basila bisi na mokanga na ye. Oyebi nga so olingi olinga mobali, tala ye na sapatu na ceinture. À partir ya sapatu ya mobali na ceinture na montre, oyebake mobali oyo aza capable ya kosomba sapatu ya 100 dollar. Donc nga nakozala bacapable basomelaka ya 80. Nde natali ka sandale na ye, natali yango pena, natali loboko pena, elongi, natali lunette na bi oyo nasuki awa. Ebike nga sikoyo nazobulu na nga, il faut sikoyo azala atambola ye moto, yebisa memelo ata mwa camarade nga. Oyo ozwa oya kozwa noki. Diadia te, omoni bana bien batambolaka na bana bien. Okoma lokola Francine mwana. Ayakauka ayakaumbu alinga kauka. Azela mbele ebima. Omona ngai te. Oyaki mama. Ngakutu natikaki ye kuna. Yango oyo likulungwa lisusu na nzoto te. Olika milamba nanga esali oyo. Bilamba ikamati utungi ilamba kitoko esali bamarenda bamalenda bama esali bamalenda ozwi mbongo. Bilamba azosangisa mbongo na bamalaika nde toluka. Awa biso toza na mbongo te na ndako kanti ndenge nini oza kuluwata boye suki na mutu? Tosalaka makelemba. Makelemba na nzoto tosalaka na malaika. Sikoyo ye aliaki, ye siko aliaki aliaki semaine écoulée, écoulée semaine écoulée nde mpe tokende mpe abiasomaka liputa. Mais oyo ndenge suto ya malaika, nga naza na eloko awa. Na ndako na bino, tata mpe na mama balukaka mpe yo? Balukaki, baluka ete po ani? Po namonaka ntango oyo ovwandaka na libanda na bisika ya bantu mosusu na ntango oyo okoki kovwanda na ndako na bino, oyo ovwandaka na ndako na bino ezali moke. Mama. Mwana azangi silive, eza malamu te. Mama, eza kaka eloko epai na biso, asoyela aza te na ndako, bayebaka kaki naza na nga awa. Yo oza koluka omema ye na banzela ya mabe. Mama, nga akende na ndako na mama yango, ayambaka nga te, kaka yo, kaka yo, kaka yo. Akuyamba yango, mama na mama azali na ndenge na ye. Tala elongi ya mwana oyo, omitala mpe yo moko. Bino mibale, nani mokolo? Gros bébé, yaya. Ah, papa, bon, mais mokolo mokolo pourquoi? Oh, bébé. Comment ça va, mon bébé? Salela papa. Toi, tu me passes quand? Viens, avec les tailles. Hein? Pardon, c'est moi les longueurs. Oh, c'est toi les longueurs. Tu comprends ta mamie, elle parle pas bien français. Viens, bébé. Biloko mibandi okomona ale ti descende. Koko na yo aza koloba. Ayakala obike dernière fois namonaki azaki mokuse awa. Yo olubaka ngo ya malamu, olubaka faransi ya malamu kuleka oyo ngai. Totuna bana. Nga natanga na kuva ya mazeli, yoki biso bato biso tukota na zelwane. Boluba, boluba France na mwana soka okoka. Yo olubaki yango. Yo okoka na Awa nga nalubi aza kuluka te. Tu n'attendais pas? Tu écoutes, hein? Tu t'attendais pas, tu écoutes, hein? Yoka soni, oyibi te. Biso mibale nzela nzela, tolobi na France, on a parlé en France. Pourquoi toi tu fuis quoi? C'est papa, il n'aime pas que je vienne ici. Il a dit que c'est toi qui as ensorcelé maman. Papa mina bangaka bato te. Quoi, hein? Zila nanu qui dit solo si. Non, t'as ensorcelé ma mère, c'est pour cela elle est morte. Alobi oboma ye ndenge abeya kufa na mpasi akobota na bana mapasa, yo moto oboma ye. Ngai mwa bomele mwana na ngai esiwe ngai. Omona bato bato po aza na mbongo. Moi tiwe vilisini, moi vilisini molo, moi tiwe lui, hein? Sape, moi solo si, hein? Sape. Moi solo si. Ah te kusila wati. Ah, mama, eh, mama. Kuki kusila wati. Tala mwana, hein? Mwana. Mwana boli, mwana boli. Mwana. Ayeba suki. Pas expliquer. On va expliquer. Non, moi. Maman. Tala nzoko, hein? Ani be colère. C'est lui qui a tué maman, hein? C'est papa. Hein? Le papa de toi a tué pas maman. Parce que maman de toi avait les deux enfants hein, dans le ventre. Alors les deux enfants là doivent sortir ensemble. Où tu as vu ça Hein? Toi tu as déjà vu, même chez les Mindele, même dans les maternités. Pas encore vu. Hein? Sa Quel père, miracle. oh, c'est biso qui a mort sa maman. Sa père, oh, c'est Ma biso qui fille, a mort sa il est maman. molo avec les deux enfants. Molo. Maman, laisse Hein? l'enfant Maintenant, tranquille. Ah, après mais cela, c'est il kanga. toi. Hein? Moi, je parle, c'est ton père. Bébé, t'en fais pas, hein? Nazwi ye na Rien. pasi. Il faut pas, il faut pas, il faut pas s'occuper de tout ce qui est. Yo okendaki kuna okuti makambo Mama, ndenge wana ozwi kaka mwana oye na ye kitifale mpe umundisa ye mpe bokilo kibokilo mpe ezali lisusu te po mwana na biso Eh. ngakufa pourquoi tu es l'enfant allez pourquoi tolompe lisusu le bantu de oh c'est maman qui a mangé l'enfant moi j'ai mangé avec la soupe de le Ngai nazwi mwana oyo na pasi. Basiliki, ezali makambo kosekela te eza makambo kosekela te kala votre nkokolaki ya mi nani tata na bino monde hein? c'est un seul aussi moi je connais Le père de, Nga nasambi le père na- de ton père. moi je moi hein, je prie Tu pries, tu Ouais. pries. ngai nakendaka epai basango ntango nyonso nake kokombola ndako ya nzambe lui ton koko qu'est-ce qu'il fait na ndako ya nzambe tika mwana, azali mwana moke koyebisa makambo ebele So, ebele. nyonso Oh. ozotaka mwana oyo mama. c'est lui qui a tué Oh. ntango kozonga kuna epai ya tata na bino hein, luba nkoko nkoko bumengo adi hein, c'est toi papa qui a tué maman avec les bana mibale kutu balibwali na France. Double femme, double femme. Les jumeaux. Papa, ça Eh. Les jumeaux. Ah, bana femme. Tanga aza na université, Voilà, bana les jumeaux. avec les deux enfants dans Les le femmes. ventre hein, qui sortaient ensemble et Yo, les enfants là, c'est mourir pas ma ma personne, fille c'est lisusu qui est là niveau votre mère mourir c'est lui qui a tué avec les complots de votre nkoko moi je connais Yo yebi yango ndenge nini? nayeba te Yo yebi yango ndenge nini? tutambulaki tatala bana tutambulaki te Totabulaki, on a parcours, on a trimballé. Bon, un ganga, nous parlons. Na maluku. Na maluku. il a dit Oh, oh, Mary Mero. nga nakokenda kuna nakoki kotika ndenge Papa, wana. eh. Oui. Mama. Mama, makambo okenda ndaka ba kuna eza te. Nakokenda, Okenda ba nakokenda. bêtise kuna eza malamu te. Bêtise ya nini? Mwana ye kopase vacances awa. Pourquoi l'enfant est petit Lui, il dit les makambo avec les enfants. Pourquoi Parce que l'enfant pelele pelele tous les jours. C'est bien Oh, les ici, deux. là, ici, là. Elle a déjà compris que maman nakufa, c'est tout. C'est tout. Nga Ici, aza là. wana, nga mpe na mama na ye. Ici là, ici là, nde wana lobi ici là. Wali makela bimi libanda. Sila te donc lukula udila tadi ngombe dia. Ozwi yango kuna. Soko moni bongo nde eloko bafuti yango wana. Nga nakei kuna makamba lobi nanga kamata kimia kende kulia. Nalobi nadi ya kimia te nga kisa nga kimia na Yango mutema. wana obusalaka makambo oyo kotikulu bato otomboka makanisi nyonso ide ezali na Oh, umeme ni kwapi? Toli toliaka c'était papa. Pesa mwana, pesa mwana dia. Pesa mwana lianga mpe na na lete. Pesa nkoko adia. Koko. Viens boire, viens boire. Bwale banze. Yo muntu ekufala nze malamu. Bwale nde kumela. Ça c'est Malaika, kimia, hein? Minute hein. C'est ta père qui m'a Te rappelle encore quand Ata baniantaka muntu na iluki. Koko na bokoli ye te. Ya kaka wana lukoso ubongoli na awa. Koko tompele hein. Allez, katuka. Tompele. hein. Tika vano. Il a mal laissé ici. Tomela biso kaka masanga. Il a mal laissé ici na likolo ya zolo na ngale ne ici. Donc yo kutika mwana yote. Papa, mama ye. Tika mwana ya ko. Mwana te. Mange bébé, mange. Soko lobi lisusu sani wana nakubwaka musika. Ah, wa. Tembe. Ah! Bumengo. Tika. Nga ndo ndo kusala yo. Ndobi ke mama na papa basala ba basala théâtre tokozwango mpenza tofilme totindi Ya, bois, bois. Akozwa yo papa. Nasimbi yo. Yo mpe nasilisaki te. Yo mwana moke boyo yoka nti makambo ya bamikolo kuleka mokolo oyo. Yokaka nsoni te. Mama na Telema tokenda biso. Telema. Mwana oyo ata masanga ntango amelaka masanga nabangaka. bayoloba makambo na ngai awa te Tozolanda ye. Sitoma ezali nanu moke boyo kanti omesanisi yango na biere. Makambo nyonso ya nzoto na yo mwana ezali na kosiliveye te. Mama! Yo soko tokei kontrole oyo makambo Ya. ya mosusu. Bumengo. Mwana oyo azali mwana azali mopaya. Kwa kusisi makambo ndenge wapi? Oyebi makambo yango epai ebanda. Ibanda wapi? Oyebi makambo epai ebanda. Na kusombela masango nde deje. Papa, eh, papa te boye te. Boye te. Mutima na ye ezali nini? Ayaka soka moni nayebi mama na bino. Soka moni bino boza komela masanga atomboli vere na monoko. Susi na yango wana te. Malaika tokenda. Isaac exemple. Exemple ya pamba napesi nga na meli yango. Soki moto azwi verre na bino alakisi exemple asali boye. Silisa, silisa nyonso, ndambo batiki na molangi, silisa. Abumbani aza kutala yo soni kamataka. Kwiti ya nzinzi. Oh, kamate. Ozali na kwiti ya nzinzi, usumbaka te. Souci ya Otikaka kimia. na kati. Kimia na motima. Koko, allez bois, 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 bois na likwanga. Ele lata bia nkombi. Oyo esali Michel Matiaba. Bois vite, bois. Allez bois. Bois koko. Hein? Ozo boire nini papa? Allez, bientôt, viens ici. Viens, allez, viens. Azalaki kuna okende kovien ye. Nazwi ye déjà. Oh, viens, viens. Ah, ozonga lisusu, ozotata. Ale katuka. Na soki otieli ngai lokola moto atekaka jus. Bumengwe. Bumengu. Bumengwe. Mindondo mpe okotie eza ya wapi? Ya Ya France. kaka makambo ya baetudia biso tokipaka bere awa ya kaka lelo naleka mpe papa asombelanga babere azwi yango te Nga ba marque mosusu ebimisaka nga ba Eh, oyebi ke lobi kutu e sandra lobi professeur ayebisanga yo toza na interprétation kabi e chef nakoka te ni nakoka su te Yo, nzoto oyebi ke- kilo interprétation wana ozoyeba te oyosala nini yo moni ya comptabilité yango ezalaka esima azalaka mike mike afilinga malaika nakoma nini yo malaika bino okanisa bino sonde nakopanga biso malaika bango bakanisa nde osala théâtre bango nango Eh, bamona yango, outila leneya outila leneya. eza na Eza école mpenza science. théâtre science mobimba baza badocteur On a dramatique. mpe makolo mpasi expression corporelle nyonso kosilisaki wa nzambe makolo Makolo, hein? nakembela mais yo ozalaka mpona yo okota ina mpona oyebi eloko nioa osala te balakisa oyebi ke nga so nasisi ka papa obe so nasisi ka gradua mbala moko na kosala inscription na nga na université ya sorbonne kasi na sorbonne bien na sorbonne eza bien ngai nasa cinématographie siko bana deuxième baa na course basisika babimi pa biso tokoti napema kosote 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 lati mobimba tepe eza nakomi nabongisi tuna tie opropre naozalaka professeur aya corrige ayanga badiction ebele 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 biso baka badiction oyebi nayebi eloko neti ngai ngai te bino nayebi eloko bino bozosala na cour oyo te diction bakopelaka motu onde professeur aexplikaki yo azoexplike batango azoexplike sozo comprendre to olobi bino boyaka ina par hasard biso eza ina eza na makila do eza eloko moko ezalaka na makila simo ye oyeka awa ozwaka technique abalakisa motu théâtre te abalakisa yo technique de théâtre ozwi la théâtre no eza na makila olambi ebiselo yo ozomonaka oyo enviaka o nani e namonaka lipati na tebe okoka oye na tatamia oye na tatamia bakorige bongo bien wa oye na tebe ntango ozoza pose ntango oloba i olobi i oleya i oloba u te oyebi oyebi nasekaka bana musique bana musique babenga biso bamangoba biso tobengaka bango malita bembo surtout nani oyo mosusu wana afandaka mikolo nyonso ntongo ti tokobima na piano Na piano. alingi akoma pavaroti bon nani pambo vana na ye takota na cour na ye bon je cours aujourd'hui avec vous nabita mutu bakestion ndenge akona na répondre mbango mutu namonelaka ndundu aya na baexpression corporelle na yo ya papa mais yo mpenza naomona place no na ina eza te yo okende oyo ifasi yo ina eza te ina c'est dans le sang ina on ne force pas mais yo mpasi ozojoue mutu tout aosentir ke ya nayebisa yo okoma eza rien mais yo so ozojoue mutu aosentir ke ozoforce. Kojouer baforçaka te. Kojouer, c'est dans le sang, ça vient là, tu sens ça. Mais yo maatroko ndundu zéro, bakuru nyonso zéro. Fina kutu koloba te na bibliothèque aboya yo, ozwaka na yo te. Oh madame! Oh Wijinga système très fort! Nakomi te. Madame, nakatanaki te. Nakatanaki na cour na oya. Tante na oya tokoze. Awa balingaka nde corruption te, basi oteki basi oyo mayela mozoba mpenza naoya corruption aoboya kaka nake na ndako nayebisika bi ah, ici à Lyon on ne corrompit pas, on ne corrompt pas les professeurs. Si tu as zéro, tu as zéro, carrément tu as zéro. Ngai yo mpe elongi na yo mindondo. Lelo nde likambo nasi malaika fuka tokoma chauffeur na so aye te, tozuka express toye. Chauffeur na so aza na problème, papa papa akende États-Unis, le temps akende zwa ye na aéroport, tout ça quoi. Na bavol na biso akande etraîne. Moye te. Sandra na yo ozongisa eloko wana, omoni aluki aluki nini te. Ngai naye kozonga, ngai naza nanga bilamba ebele, nana nga bilo ebele, mais le problème ke nalata yango nde trop hein, yango naolinga te, yango naye kozongisa. Nana bilamba ebele, bilamba na mosuku te ezoya biso biso epa na biso tosomba biloko te hein. Biso biloko eutaka Londres, ndeko na biso atindaka mabeya, atindaka yango mabeya tuwiza nango sa papa Paul tuwiza nango mokolo afro jazz. Na agence. Atinda yango na agence Quado, oyebi agence yango te, bato apa mpo batinda biloko kuna te, mais baa moins cher. Quado agence eza na Londres te. Pesa kosalanga soko ensemble wana. Eh, na baye malaika kolatalaka biloko na nga na baye te, na kozongisa tokozongisa mpenza en retard te mpo otaka ye révisé te. Problème eza te, na kozongisa nanga, problème eza te. Donc so olati yango mpenza lelo mardi ti tokoma ta ba jeudi, vraiment kozongisa. Naye kozongisa, naye nanga kozongisa nanga na problème na balavage, baensemble nanga nde koti balavage ya trop. Omoni awumeli nango kaka epa. Oh, yo banga ya na bino mpona yo moto oyeba asalaka yo osala ya noti yo ozwakaka lokola bokola mama leki ya te, aza yaya yaya yaya. Omoni tala abenga ye ka mama mpo tala zonga banda bomwana. Naboyi te, naboyi na omoni ngai. So nabebisi epani na okende wapi sika te. Nasa eloko ensemble wana. Eh, ensemble wana, selanga ensemble pesanga kandaka lokola oyo bapemba bo bapesaka malaika atuna baperte. Nasi makambo vie na biso bokula alobaki Elosalama. gouvernement ekozala saisi. Ekozala saisi, eh. Non, mituka tu ifo ezalaka kaka filme mpo soki na nzela oyo nazokanga. Ayelaka aza na mwa baplan na ye, me moya kondima ete ayuma. Oyebi ke yango eh. Mais ensemble na nga na oyo etakisi te, bon, eza presque ndenge moko, mais c'est Bon, bonjour. Ça va? Ah, ça va bien yaya. Mais yo mpe ndenge nini boye ozokanga porte? Toyebi dia sentinelle na ye te, il faut okanga porte okotaka. Bonjour. Nabosanaki. Sandra, ça va? Boni bino, boza bien? Ok, ok yaya. Papa. Kovanda pe oza mosika na nga te. Non, mais ici, non? Non, vanda awa, mosika mpona nini chéri? Là, c'est trop loin. Ah, problème eza te, vanda, vanda pembeni na ngai. Nalingi oyo. Ah, boni mama na nga? Eh, tout ça bien mama. Boni bacours? Bacours eza bien, mikolo kaka tokoke baprière, baprière. Ah. Bacours yango soki na baprière te, moyen te. Ya so oyebi ke bino baclasse na bino ya makambo ekoma osalama, oyebi bokoma omekana mingi ntina baclasse na bino. Moyen te yaya, oza na raison. Biso bato bapesa biso mayele. Bacopine na Sandra. Sandra, nakozwa mai mai mai. Oyo ata na deux verres hein. Yanga eza ya filtre, boza ya filtre ofiltre hein, eza ya filtre, ata ofiltre tata otokisa. Biso mpe lokola bato mesala mai ya mai ya pompe te, oyo obelisa nga. Maman, excusez. Comment va? Mindoski system. Mi? Mindoski system, bon, wana baintime mais mindondo. Ah, Mindoski system. Pour les intimes, Mindondo. Oui. Maman, bongo yo. Nga malaika. Malaika. La fille du soleil. Mindoski. Oui. Bah, très jolie, hein. Ah. C'est non. C'est tout le monde quelque part. Bon, simple causerie, hein. Hein? Simple causerie, tout le monde n'a Même dans un. Comment Même eza dans un coin problème comme ça. te? Comment eza na problème te? Eza likambo bato bayokana kaka. Ça, c'est ma carte de visite. Ah, Ah. Tu peux m'appeler à tout moment. hein. ok. Merci beaucoup. Ça va. Dis Sandra. Oui. Oh, mais bon, moi, il y a mon calor. naumeli nde ma api eza te Mais ça sert à consciatere na rien. mpenza ekufaki Fallait quand même on va Eh, problème eza sucré. te bon. Papa, maman, la place à maï, madame, parce qu'on va sucré. Problème eza te. Omoi makambo toyoka na ngana te na ndako bilambo oyo, oyo, namoni yango wana bilamba ebunga emonani euti na monde nini naluki yango kaka wana kota bagarde seke euti na ténèbre Te, na nakotindela yango ténèbre te. moto oyo alataki yango azika na moto ebungaki kaka lokwa naluka bien te yango yo nde oza jololo mingi mama Yaya. nesi nayebisa Yaya, mama so ozobondela otindelaka bato moto te. Ah. Eza mabe. Eza mabe, ah. moye wapi mama na yo kotinda kotinda epaleki nanga mama mwana makambo azosalanga tozaka biso mibala nde mosusu elamba nasokoli azwi yango soki akobwaka yango wapi ayebi mpe koluka te ta lelo nga mona bimi kaka boye naluka mwa biloko mike nayaki na mwa besoin eloko mo boye namoni yango euti wapi euti na monde Nicole, Nicole. Tala kana na momo kogangela pe mwana. Même na miso bamina ye. oyo baya bakamarade nesala nini Mais yango baza lokola basango baleki na babengana. kaka Bon, biso tokende. Biso soki noki boye mo mpo na nini mama Na ok, prière. yaya. bomela ata sikre te Te, problème eza te. Na cour kaka. bokolia te Hein? wana transport eza eza nango Ezali. Toza express. esa bango tozo te nde naza mama na bino mama ndenge nazwi mwana oyo nde nabokoli ye nde bino mpe bozali mama Hein? Boyaka mingi. opesa bango ebele te bongai Je donne 200 à chacun. bapesa bino kotikala bapesanga Eza na kosomela ngo eloko ya mike mike na bashingom te. problème ezali mama boyaka mingi eh. Likambo te. oyo semeki na bino so bomoni na nzela Eh. bolekaka ye te Baza très gentil, hein. Ah, Nde namoneli bango kaka. salanga biloko wana Na bo na bo Eh, maman. Sachet wana. Maman abosani sachet na ye, hein. Sachet. Ah, na nga na billet yo mpe yaka nano colette na kasila na ya nono na kasila babengaki nga bawana didie nzongo babengi nga me yo oyambaki te mpo na nini atukatika mama mwana oyo nazoyeba te mpoka oza leki na ngai soki te nde nasi natina wana mwana moko Yo pe. Bana kana mpe calme te. Ça va na nini chéri Oui, ça va man. Est-ce que lelo nani Sandra asala te lomo te? te azosala te yo oyebi kaka mwana nga mwana te Moi, j'aime souvent manger des entrecôtes de macassins nayebi eloko oyo olingaka mingi avec des pommes sautées. Hein? Ah oui, baosalela asalela nga ngo ou bien asali nga bafilet de bœuf. Hein? Baclimatiseur yango tanto eza kosala tanto eza kokufa. eza pampani oyo ezwa position yango ya Ah. climatisateur eza pa climatiseur eza pa Tobongisa. Bangaka pota. Ah! Oza kokaka kunani kanani kashemi. Ça va? hein? ça va bien chéri tokeka kose mokezi Ah, dis même pas ici. Eza ndako na biso moko. nalingi va mpo na nini mitika nde nazalaka Ah, mitika ndenge nini? yo oyebi ka Olingo mitika so ndenge yo nini? ezoyebaka nde na mitikaka te chéri na ngai Me na basapatu kaka bagude eko. nalinga yo longola nga te Tika babiloko ya busoka busoka. Ah, enlève. Voilà, nga nalinga namona makolo boye. olinga ngo mingi eh? Comme Ya ça, ça solo. va. Ça va comme ça. Sikoyo, eh, joni ozoloba te mpona makambo ya bana na ngai na yo eh. tozovivre kaka bomo proposaki yango ke so tokomi na bafin de l'année ngai na oyo bamongo esala Ah, pour nous se présenter pas bino. Mais c'est pas un problème. mpo bamama Bon, dans 45 jours, d'accord. Parce que j'ai mon argent. Hein, Comme ça, dans sa lettre, la tindeli bango. Comme ça, tu vas se présenter. biso mpe tozala so cher mingi Eh, c'est pas de problème. Comme ça, je peux amener 20 casiers. Hein. 20 casier moke. Oyo combien? 50? Kasi nazwa izini nyonso nakende. Kosepelisa fami na biso te. Naozelo te. Oh, ça va. Awa nde. Ah oui, oui d'habitude nayaka toujours awa. Hein? Awa na Dostine awa. Il y a des Totala, okumisa biso mpe tro totala ngo ndenge ezali. Ça va? Ah bon? Comme d'habitude, maman alingi kaka lobi fa ya kotala. Ah, okumisela ngai awa, akumisela D'habitude nasombaka biloko awa. Maloba na maloba. Mais ici il y a tout. Bon, zela banda teste moko kaka oza na pina colada. Bon muscador. Malgré que la prix moins cher boye. Mais bozo boma mbongo. Ngai namonaki yo place moko 35 000. Ngai namonaki yo 30. Oui, namonaki yo 35 000. Oh là là. Ah, mais papa yebisaki nga te ke alimentation oyo ezalaka. Papa Vraiment? tokila baalimentation moko boye. En cas, oyebisa papa ba Bon, tilanga de pina colada, muscador. Ngai tilanga mpe muscador moko. Sirop citron, hein. Mikolo médecin alobaki na vie, j'ai pris du poids donc. Oh 20. Toza na biloko ya kitisa libumu. Eh, ouais. Ya okita libumu. Mikolo Okoboya. Toza ya citron na sirop de citron na banani ya citron. Eza mpo soki omoni libumu ya monene ekiti ekomi na taille na yo boye. Kaka na alimentation. Kaka namona ekomi mwa monene, médecin ayebisaki nga bifu na konda. En tout cas, c'est bon. Eh, oyebi si toza na sukali ya badiabétique, toza na miliki. Ah, mais papa aza diabétique. Oyebi papa aza diabétique Papa mikolo. na kota hôpital pa mapamba. Tobanga te mama mobali aza na moyen. Tobanga na biso. Mais soki tozovivre lokola toza na poto awa. Mais ça va zwilanga wana parce que c'est ça que Mais awa ata kutu aza na poto. Bakaleta Elken, hein. Ah, oyo te, oyo wana ya. Ba Elken, Ça, hein. ça. Non, pas surtout. De préférence, prends les deux. Les deux, hein? Ouais, ouais. C'est le patron qui commande, en tout cas. Alors. Bon, maman, akumiseli biso mpe lisusu ake boza na molato Oh, molato ya suka. okobongola ngai eza pe Nyonso aza na koba. Eloko ya malili. En tout cas, mama gentillesse ya boye okokweya te. Nga mikolo na sukure, hein. Nga ata. Yeshi, hein. Omoni nalingaka mama. Eza bien sans alcool. Ah, c'est bon. Nalingaka mama mpona makambo oyo. De so nakoti awa, mama toujours aserva nga boye. Voilà nde nalingaka mama. Maman, en tout cas, plaisir. Hein? Plaisir à trop. Oyo eza babiloko papa banda oya nango mingi na voyage. Ah, so okoti ezaka lokola oza na Paris, eh, bana Paris bakoregete te mpo nyonso eza na poto. Yango ezali baso baye vacances baluka te. To bacouleur nyonso, mai bacanete nyonso. Donc, chez Dostine, c'est la différence. Bon, bilamba. Mama Dostine, bilamba. Eh, bilamba mpe eyali. Likolo nini yango nde yo? Ngai. Oza trop jeune mpo ozala na mbongo mingi okomi teti. Bilamba. Epesa posa ya banda Bilamba eza awa, posa eh. Ya nanu, eh, mama yo mokolo ndako présente biso nanu. Mais opesa kitoko. Fallait prendre quelque chose pour mon Ah, bah, Sai sai. Fallait pas louper eloko moko boye. Hein, maman? Mais faut pas louper eloko moko mpona domestique sai sai. Abi domestique nani naomela bacanete. Ça c'est pour mon domestique. Basi Sai panier sai. na bango yango. Panier na biso ya kaka. eh. Eya kaka. Azotya po tozela eh. Chaka nyonso toya ofuta. Parce que sans ye nga nako vivre te na ndako. Sai sai. Olinga mpe moto akosala no. Ah mais bien sûr hein. Fallait café quoi. C'est quoi? Mama, tala oyo lokola sikoyo olati Coupe ya jean. En tout cas, mama Dotine boye te basalaka bana Kinshasa. Oyo boma biso koboma. Boye nde. Oyo ezala kwa moto alati coupe. Je prends. Chérie, je peux continuer à prendre? Non, si ça, ça Moi vous aussi, plaît, je prends continuez quelque toujours. chose. De toute façon, non, telema nga boye te. Nga nazozwa paire oyo. Mais bozomeka yango te bozozwa kaka. Te eloko eza kitoko bameka pampamba so omoni boutique bato baomeka biloko pampamba eza kitoko te moto atso atali aluli boye donc Azwi danse mbala eza moko. Mindoski. Zwanga na saki Oboya. ya moko. Na saki nango, eh. Nga naza na besoin kaka eloko ya mauve, eh, na lipapu, lipapu ya se ya mauve, na sako ya mauve. Osangisi yango kaka. Malaika oyo ozokomande kaka na mbongo mbala moninga Eh, sali, basala chéri Kopesa ngai ya lingala. yaka litama bon toke na toke kuna na tota Toke na en tout cas maman okwe hein biloko moins cher boye Vraiment. moyen te hein mama okomija osala so naosala parti mami Maman Dostine. Oui, papa. Ça la facture, comme ça moi je paye. oza mpe na bafille très sérieux oh, baza Namoni oza na mbongo ebele mpo biloko nde ozwi rouge à lèvres na ba- Voilà. totie muscador totie sirop de citron mpo olobaki libumu ezala te Oui. Totie su bacanette ya domestique na yo et puis totie pina colada totie mortila et puis na ceinture mami ndondo azwi. Ah, mwasi no alingi fiere Mama, ceinture azwi ya versage. Mwasi wa mpe ayoki kitoko, eh. Banini ya saisa ya domestique nanga botia. Natie papa na ye, yango naoka leki mpe bato wana wana osilika pamba olingi elokwa likambo lobo. Mais c'est Ok. toujours comme ça. Mami ndondo facture esali 33 500 Eh, Seulement? Eh. Ah, mais tobakisa biloko. tozwa baboucle d'oreille yango. Bakisa, Na bakisa. ba- Quoi encore? Mama Dostine, oyo eza te bapesa biso babracelet. Esali 33 000 seulement. esali 33 Alors, seulement. Tobakisa mitoki opona e bamontre bapesa modèle nini? Mama, Mama Dostine. Oui, papa. Oza na montre ya mibali. Toza yango. Zwa mpo na domestique nanga saisa. C'est quoi ça hein? boni Nazalaka na montre te mpo na koya lere na mosala. bien na bracelet oyo monene Oyo bien na babado montre mpo na domestique no papa montre ya kitoko boye ya chef opesa yo mpo olata te papa ka domestique. Non, ça c'est pour lui hein. atalaka ata ere oya Atala ata mosala Olingi En domestique tout cas. na yo mingi. Mindoski, domestique yango meme mama so omoni Mindoski. luketo ekabwana na tolo Mindoski. Ozwi biloko nyonso mais quand même on prend un peu de lait. hein. Obosani lingana mingi. Ok ok mama tia biso na facture. Ah, nabakisa facture Ya eh. monene. hein. Mama monika mobali nanga te ayine suka nango yango oyo mais poche molayi okoboya. Yo nde okomisa wa Ok. Na biloko mato osengaki yo ya bleu eh. Eh, ya bleu, ya Eh, bleu, yango na- na natie. puku moko na ya bag bleu. na bag ya bleu comme ça esalaka ya bleu Atiaki na na ya maboko. Na ya maboko, Eh, ok. ndenge asala. Salama ba facture nyonso. Eh, sikoyo facture deuxième facture nde tosali tosali addiction esali ka ah na mingi ya nido ah. i moins cher 5500 papa somba yango 10 000. Oyebi ke Ah, ouais, te. azoparticipe na Mais reconstruction. toyebisaki bino ke tolingi tosalisaka motu nyonso ata aza na mbongo te soki aye na Akota alimentation ata dostine supermarché. akozala dessus te pusa akuta biloko ya moshere eza me biloko ya kitoko ya Mwaye wapi ya poto. oyo nazala na mwana na poto te mais soki akoti Akolia. Supermarché. Eh, Vraiment, merci. na biloko nyonso tobakisi esali 53 000 Seulement. Ah, c'est pamba. Eh. Oh, Mama, wana mbongo mingi te wana. lokola mbongo eza na voiture. ekomi na posa tozata Eh, bamakaya Zwa na- oyo comme ça nakende Mbongo na eza na voiture. voiture. Ayi, boyele bo accompagner. Nazwa mbongo salaka facture pesanga tinda mwana nani azali awa bibiche. Po, Bibiche, aye na alimentation azali. na ngai. Bibiche. Nakokoze ngamuna mesana kolia basoso na ngai nakomi kolalela ndunda pamba talipa te sembada oyeba ngai basali complot ye na mare l'état écran écran kende kozala 10 000 francs congolais ya koyeba ngai lelo écran couleur ah akoyeba ngai lelo. Oh, kokoje kokoje verbal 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 ah vela ngai ndenge ko Souva talipa ko ndunda pamba bandunda babakelemosuia mais mystique te yo yebi événement sembada asali nga te écran wana oyo tobimisi na macampagne wana ko ake elobake baweti yango na atika koloba boye vie obike nga nde na yawa ko tokobunda nga na ye oyo akokabola nayebi te. Tokobunda nga na ye na banza cicatrice oyo akozwa. Tala, yo nga nayebi yo. Akolapa. Non, Akolapa. nayebi yo. Eza ba cop. Oyebi ke soki topesi no toujours cop. Olukaka eloko moko bo créer po olia balare wana yo moko. Oyebi ke bangaka bakangaka jour wana. Jour wana bangaka balata ngai. Mais nabimisi écran. Nabimisi écran na mais il faut perso. Zimbabwe akota la mer wana basala complot. Mpe ya ndima devant mer wana. Oza na problème. Zela. Zela na nacha. Bien, sala mbangu oza na problème. Sala mbangu mpe oza na problème. Nina. Baoluka yo ti. Petit wana. Baras. Te, petit momi wana odola yo. Oya bono. Eh bon. Malaika. Wana azali koyembela banzembo. Oui, petit pena ye donc nga nayebisa ye non petit kokoma nanu te telema quelque part nga nakende sala vie sili talaka vie auti bapoto banini Loba sembo ko boniko. nga nde naza boye natiki ye awa na kwawa Nani ko atindisi eke nga pe makoto. Mais eza keni yoka yo oza moto ya koyebana. Il fallait pas. Yasa moto ayebaka nga na donc nga na nde bavandi ko nga bino mpe nanga uta basuisse mpena bavandi esika mona badodo bana na lausanne vie donc nakumisi yo na esprit moko ya danze vie na ngai Seke botrahir ngai. Te totrahir yo te. Botrahir nga mpenza ko. Affaire aliaka yebisa ye ke naza te. Eh akoma te akoma te. Te nga deja nayebisi eke vie azali mais tikanga nakende bimise na ndenge moko ya ya molili molili kua. Mex landela oyo oyo ndenge natubeli yo loba ke vie aza te okuti pale ekangama. Tala vie eza foti na yo ere moko mpe folukaka basi mpe ko ozokosa bato oza moto ya mikili ere moko mpe oluki mpe ozala bato na poto ozalaka bengaka mpe babengi batindaka mpe mwa baforme olukaka tikonga na koloba nini Forme eza koya. Nayebisaki yo te. Affaire ya Chikos. Olobaka boye vie olobaka boye loba olobi nini olobi Naloba nini ndenge nayebi soki yebisa bango naza te. Tala nalobi hein. Oza koinsiste mpo ya nini? Loba na bango ke naza te bakase kase. Akase kase. Nalobi vie. Loba kaka. Mais vie mais ozo okende esprit nini yango wana? Ou bien oyela ye awa? Oh. Viens koko. Esprit nini? Oza koyoka ndenge nini? Ozala te ndenge nini nga na te vanisi Osaka yo mposa fiti na nde yango. Fiti te mais na expliquer. Alors bozo kotelaka bafiti bopani. Nakoteli yo fiti te nazo expliquer ke petit aye nabomi ye quelque part. Bon tala suka le tosila. Mais mpe tosila na koma. Tosila na kimasa. Omoni biloko ozoluka. Ah, oza wapi? Didi Luka. Mais yaka te nazali awa na Lemba. Ah. Ya komona madame ko. Ah, kasi nayebisaki yo toza na ya malaika. Ah. Sala rapide. Tapis rouge mpe azali awa. Yebisa ye mpe aya na balare wana. Yaka na lare wana ya moziki. Tala kaka yo so oliaki baninga mpe balia. Ok, merci. Aza moninga no. Oh. Te, oyebi ye mpe Oh, koshi. toyebani. Vie koko. Ye pa ye vacances. Koko. Ah. Kasi mwana Paris. Vie koko. Obimisi mare wapi ko? Mais malaika, la belle. Talaka. Koshi nde olinga Oyo. olinga okumisaka esalaka Alobi vie koko. Oyo moto ozwa chance ya kokende na poto. Oyo me nakoboma motu. Nakozwa pena. Donc bongo badondaka ba Bongo na poto babomelaka bato bongo. oyo badondaka misuni wana nini bobengaka ngo nini Bambanzi. Ah, mopanga Mopanga. nakotuba Koshi. Oboma motu. Okota makala ne. malaika opasoli nga motema Koshi banda yo. orendre nga malade Malembe te vie koko esprit na ngo wana. Est-ce que bolingo ngo ya poto ezelelaka boye? Na poto oyo ezokofalela boye. Ne blague pas avec l'amour hein. Ne blague pas avec l'amour. Ah, vie na ngai tika oloba boye. Mama yo Koshi mpe. oyoka bien senti we. Oleki. Nakoboma motu. Tapi. Oyebi ke bo mobali oyo asalaka babien mo na motema. Eh, bino bana basi bozalaka so moto auti poto bisengo nyonso obandi kopesa yango mpa na ye. Koshi soki toke tovanda wapi? Toza na Lausanne. Na Lausanne. Yo oza na Lausanne. Wana na Hollande. Lausanne eza na Grande-Bretagne. Lausanne eza na France. Na kati ya Grande-Bretagne. Hein? Donc Pembeni na Tour Eiffel. Lausanne eza na France. Zela, bien, zela na. Mais mundele aza mutu mosusu ti. Mama, ozwi vie. Mundele atongi mboka. Mama ta ozwi vie oyo mobali. Vie na ngai uta mpenza bapoto. Ah, ya, Donc ya. avanda esika moko na na- na-